abonné belé na chaîne YouTube Nabiso KBA 999 TV qui toi dit qu'il y a balongo mo Africa. Comment on a dit non, vraiment, dans mon livre, je suis en demi, à tata Kimbangu, ya solo solo. Vous allez acabar de me ajudar a positar. Tata Kimbangu. Yawana, matolo mingi, bopesi biso sai makasi. Biso touti Gombe esika koyebisa papa Kimbangu sango esika akotaki wana maloba na ngate tunazali na mokonzi pembeni yego mzuri tangu tukoto na Gombe toye na mardi na Kasavubu na Pongabi esika tokuti bablende ya minene akongu ya Ngurusi Kimbangu bakamera mai ya moto telemi wana zotala biso lobi tokokita tokolenga ka pembeni ya mai ya moto
balongo balobi balongo na mapapa tulongoli mapapa tokei tosali bokomona ma video balongo tini basoda bazali kokatela oyo na te na motu bomoni oyo na te na motu komena moko basoda balobi toyebi tataki mbangu tosambela naloba te nazala bayaya pembeni tika topesi ye moko mokonzi Déjà bandeko ya Angola baza na frontière baoze la bino matondo mingi topesi maloba pa ya mfumu bongo tozongisa papa Kimbangu da Tunguna akapa Yenge batoto yenge kuzulu yenge kuzulu yenge batoto matondo na sepele mingi mpona komona mpenzake oyo bozali awa énergie ezali oyebi eloko babengi énergie énergie enge oloba nguya nzambe vraiment pambola bino ntango oyo mingi bafandi na bandako na bango bino bobimi mpo boyebi eloko ya butuya oyo tozoluka ndenge bakolo balobaka soki omoni mbuta bimi bulumbu na kati ya ndako
c'est que mbwa oyo azwi na ndako eza ya butuya. Eza bongo te. Lelo kobima libanda akoyeba lisusu te kana bulumbu. Soki azwi eloko wana mbwa azwi. Esika wana nde abandi koloba o ngai nde sikoyo nasambwe na ngai. Mais objectif na ye ezali accompli. Donc c'est-à-dire que likambo oyo eza kotungisa ye esi alongi yango. Biso mpe toza balongi. C'est-à-dire Tata Kimbangu apesi biso mission. Biso nyonso tozali bana bilaka obozali awo. Mais bilaka yango fotokomisa ngo tina suka. Même basoda bazwaka grade pamba te soki abundi te. Bakopesa général, grade général fois bunda. Capitaine, major fois bunda. Même na kelasi ototanga soki ozwi te okoleka klasi te. Soki bapesi yo kaka ya pamba ofutaki mbongo esika kokende kodouble na yo lisusu. Mais bato babata koloba nome yo okomaki awa ndenge nipo na klasi azaka nezo. Mais na nzambe te na molimo ezalaka ndenge wana. En tout cas, bamama, batata, bamama, bandeko, na sepele mingi komona bino na mobilisation esalamaki toyebi ki ezaki pe facilité po makambo Kimbangu Satan a pesaka ngo vraiment facilement te. C'est-à-dire nguya o eza na bakonzi na biso eza ya bango te, eza ya molimo mabe o bakotaka na bango pona ko intercaler makambo Tata Kimbangu. Mais lelo yo namoni ke tolobi ke soki tobenga Kimbangu kaka biso nyonso tokende kutanga kizala malamu. Mais totosaki bakonzi po Papa Kimbangu pe azaki muta vitalité te. Balobaki tokende même 15 personnes mais kuna pe tomonaki déjà elegaki mindelo 15 elegaki makambo eleki na kimia. Tosengaki kaka pa ya Papa Kimbangu akokisela biso bilaka po 400 ans ya boumbu oyo biso to pifjaki oyo to lekaki mbula wana si elegaki to koti siko na mbula oyo ba koti na biso ya bayi politique bazo mema biso na boumbu sans le savoir tozo komiye bate mais biso bana bilaka molimo ayekola musa biso kete soki botelemi te otoke libela yango lelo yona biso tokendaki kuna na bino elongo na bino losambo na bino na oyo biso tosali totelemaki nzambe mpungu tulendo ayokaki yango tokendaki na nzete ya baoba en tout cas tobonaki eloko moko te mire ezalaki te tobondelaki tobwaki makasi tosali ndenge basalaka na lolenge ya bakoko na mololenge mpe ya kingunza tosali yango tomoni mpenza ya solo Tata Kimbangu ayoki tobeleli ke nyonso tozokosala bitumba oyo toza nango alongisa biso ye abima na baoba abima na ye menguya na ye eza wana molimo na ye eza na kati ya ezali ka elembo nde tobelelaki ye na bankoko tobeleli nguya molimo santo esika ezalaki mpe esunga biso ekamba biso ti mbaye oyo batangisaki makila na bango na Gabi pont Kasavu Gabi bon nasepela nango mpenza mingi Kasavu eza kombo oyo toyebaki mpo bato batangisaki bakoko bandeko na biso batata na biso batangisaka makila place wana mpona lipanda tozowela lipanda oyo ya molimo mais na bandi biso tozokotelipa mpona bitumba ngo ezokocontinue na Angola ezali munene po biso batu tobandaki na Angola mabote ebandaki na Angola bongo tokendaki na Egypte kuna nde mwasi mabote nde ebandaki alors kuna mpe nde esika tokoyelaki na Angola lokola ye mvuluzi azongisi biso kuna na Angola tokamwango te tokozongisela bango tokoyanola bango likambo oyo ya DGE bakonaissance oyo toza nango tokotia yango tokolakisa bango na bandi mwai toloba sikoyo eza te bozala na biso elongo oyo bakokende te na losambo
Le tokokende tokozonga tokokutana lisusu topesa bino rapport lolenge elekelaki kuna. Rapport ezali kaka commentaire mais toyebi lisusu batiaka ngo mpe na bililingi te. Toyebi te tozokende kuta na Angola po tolakisa bango ntina tokwelaki na eloko tozokoluka lipanda ya molimo. Lolenge tata Kimbangu asale alakisi biso nzela oyo tokolanda po tolonga. Yango kaka naza nango posa nayebisa bino eza lokola tufina tolaka ingoloba akoko balobaka soko boti soyi okanisa te oboti so mususu komela yango ingoloba tout simplement que makambo mususu na bomi course eza munene nzela mpe eza molai mais toyebi ke kuna na Angola tozokende feti te tozokende po tolonga tokokisa bilaka wana le tokozonga na awa mili fo ikwe batata bandeko na ngai vraiment nasepeli mingi nakumisi bino mpe natomboli kombo tata Kimbangu po ye moko akazalaki kati na biso soki azalaki kati na biso te lelo oyo mbele bino ozala awa te tolakisa mpenza ke ezali bana bilaka ya solo toyokani vraiment botikala na yenge ngai mpe nakozwa zala na bino mingi te fofo na mibokisa bokoyoka oyo ekolenga kuna na Angola nalakeli bino te mais nakoya tokozonga lisusu awa topesa bino rapport natondi bino mingi. Yenge Muzulu, Yenge Muzulu, Yenge Matoto. Matondo mingi bangunza tata Mpungutulendo pe bana bilaka ya Mvuluzi Kimbangu. Solo likambo tozana ngo lelo ebandie pa na biso te euti na 1921 na monoko wa Mvuluzi Kimbangu. Lelo toza le 30 juin tokomi na 2022 tokozwa mwa histoire mukie yango bomona le 30 juin oyo toza lelo makambo eza lelo ebandaki na le 4 janvier 1959 eza mokolo oyo belge colonisateur azalaki kobeta bakoko fimbu kosalisa bango misala makasi me esukaki na mokolo ya lelo. Le 30 juin ezalaki mokolo oyo belge andimaki sikoyo kopesa biso bayindo papier po ayebisa biso ke bokomi indépendant na mabele na bino bosala nyonso bino bolingi kobanda na makambo etali spiritualité tina makambo nyonso yango moni etumba oyo toza nango lelo tozolobela ya kimpwanza kya mpeve oyo tobengi lipanda ya molimo. Lolenge ni tokoki kobundela lipanda ya molimo ezali tokima misala nyonso bapaya bakotisi kati na biso tokima bizaleli nyonso bapaya bakoti kati na biso po bakoko na biso bazali mpe na bizaleli na bango. Lelo biso tokomotambola bolumbu mibali ya mibali bakomi kobalana makambo bakoko na biso bayebaki yango te oyo tozosala yango nde ezomema pasi na kati na biso bongo biso bana bilaka toye po tofungola mpe bandeko na biso bayindo mosusu bazana na bobungi bazoyebaki Kimbangu te po mingi baloba Kimbangu akufa Kimbangu mabele melai Kimbangu ayaki mpona bakongo ya solo so Kimbangu ayaka mpona bakongo mbele alobaki teke na ye kobikisa loposo moyindo nyonso me Mvuluzi Kimbangu alobaki na ye mpona zindombe zazo loposo moyindo nyonso nde lelo biso bana bilaka totelemi matondo mingi toyoki deja bapapa bayebisi biso oyo esengaki baloba bipai touti me tozokisi matondo pa tata Mpungutulendo po ende mobateli solo mboka na biso na mosuni eza malamu te ndenge totamboli mboka ezomonana lokola likambo ezali me biso bana bilaka toleki na kimia tosali esengaki tosala mpe tosali nini tozongi nde matondo pa tata Mpungutulendo mpe epai ya Mvuluzi Kimbangu tolemba te tozonga mpe nsima te tokokende mpe molai te mpo awa toza na mobembo tozokende toza elongo me biso kuna nde na mobembo
tokozala te mais tokozala kaka na kati ya Kimpeve biso nde tokozala na ngomba mangengenge kuna na le 2 juillet po déjà tomilengelaki maye oyo ye mikolo ezebele tokokokisa oyo esengi mais biso tokozala na mangengenge baye bazokende biso mpe tokotya bango kaka na losambo bango mpe bakende kobunda mpona kosangisa makuku matatu oyo Mvuluzi Kimbangu alakaki biso Congo Angola, Congo Kinshasa na Congo ya Luango yenge musulu bongo makuku matatu wana yango nde etelemisaka nini nzungu oche makuku mibale nzungu ekotelema po nzungu etelema fu makuku ekokaboni matondo yango Mvuluzi alakaki makuku matatu malambe Congo makuku matatu matelemene nzungu bongo biso baso totelema lokola mutu moko na Kimpeve pe na lolenge ya Kisuni tolandela nzela Mvuluzi Kimbangu lolenge elongo bani tolandela nzela bakoko na biso lolenge elongo bani nzela elonga Mvuluzi Kimbangu ndenge tofandi boye tozaka biso moko te ndenge boyebike tozalaka awa kaka mais tozande bamasanga po banzila Kongo eza mwa mingi musala pe esili te ntango tokouta mbanza Kongo tozongi wana nde tokoyeba kolanda pe baninga na biso mususu oyo banzila Kongo po biso tolekaka na bemission bapanzisango batunaka biso mingi mpona nini bino bakoko bangunza bana bilaka Kimbangu kolinga kosangana te nga mpe nazongaka na lisanga na tuni mpe baye tozana bango batuninga kuna balobi mpona nini tolingaka kosangana te mutu na mutu apesaka eyano na lolenge ye alingi nde lelo tozwi mokano biso siko bantu ya 10 oyo bamisu balobaka tosanganaka te mais tozwi mokano mbalo biso baso tozosala nini tozosangana omoni na bitumba soki boke bitumba na bitumba bamisusu bakufaka bamisusu basalaka nini babika mais nzela elonga ezalaka baye batikalaka nde basalaka nini balonga mais soki soda azalaki mutu ya kolobaki nga nake kufa na kokenda nga bitumba te mbele bato balingaka mosala wana te mais omona mutu akoti mosala mpo alobi na kowa mpona ekolo oyo akowa mpona ekolo seke ye na ndimi abunda po meme ye awe makambo wana etikali histoire mpona biso banzo ndakisa lelo tolobela Mvuluzi Kimbangu Mvuluzi Kimbangu akangamaki 30 ans na prison sans visiter sans mutu akopesa ye eloko ya nini ya kolia bazobeta Mvuluzi Kimbangu fimbu 120 fimbu chaque jour na tongo babeti 120 na pokwa babeti 120 po Kimbangu atika nzela ya bakoko mais Kimbangu aboye kotika nzela ya bakoko mama Kipamvita batumbie na mwana na mukongo bayebisi ye balobi soko tiki makambo ya bokoko na bino te biso tokotumba yo na moto mama Kipamvita atalaki kobanga wana te andimaki alobi lokola musala oyo eza ya mokeli atindi ngai moyena tosa bino bakolonisateur eza te soki bobomi musuni na ngai ekokende kasi molimo na ngai ekolata nzoto ya sika kolo molimo akolatisa molimo na nga nzoto ya sika ekokoba bitumbo nga naosala nini nazobunda seke na musuni mutu akufaka me na molimo mutu akufaka te ndenge tozoloba boye tozali elongo na mama Kipamvita na kulumachu na kulumbumba na bakulu Nekodi Mpwanga bakulu Ngianda Ngunga bambemba Nzinga bambemba Zulu bango nyonso baza na kati etumba oyo wana ezali baye babundelaki mabele na biso tokoki mpe kobosana bango te yango moni tozo raisonner bakoko na biso tozokanisa bilaka oyo bango basangi nini batikaki biso mpe baye totelemi etaba na bilaka tozala ya kokubama tozala ya kolenda tala bakoko na biso bayembaki nzembo moko balobi nzaya yo munkwa yambi wasingama isalubya nditweti tomasadila muzimpasi zetikwiza vavanza nani lenda telema bangunza lusikama bangunza lusambile lombango lompasi votwatabila muzimpasi zetikwiza vavanza nani lenda telema yenge muzulu mukili oyo mutu mabende asala nini ayala yango yango tozosala nini tozolanda na nzela nde tolandi pasi eye na kati ya mokili na biso me nani ya kotelema po abikisa biso na pasi oyo yango balobi bangunza lusikama biso nde bangunza oyo balakaki keti nani wasolele we na yala nza ngunza koyala na losambo
ngunza koyala na kipeve ngunza koyala na ndenge ya kesuni te yango ba mama batata bilenge elakama kipo na biso bilenge basi pe mibali totelema tobundela mukili na biso tobundela mukili na biso na lolenge ya molimo yango matondo mingi tozali na mobembo ndenge batata bauti koloba kende mulai te kasi mokolo lelo tosepeli po histoire na biso ezongi pe biso moko tokomi kofandela sango ya bakoko na biso bongo toyebake bakoko na biso baza kati na biso bakotika biso te elongo na mvuluzi kimbangu matondo mingi bamama bayeba kokende diata muyenge biso pe bayeba tokotikala tosala muyenge me tozala kaka na kimpeve tozala na molimo biso banso bayeba kei na biso totikali tozaka eloko moko kono mokili abatela bango bayeba kei abatela pe biso baye totikali tokomona na lisusu na mikolo ezo ya kala mingi te nde tokokutana awa biso banso na bayeba kei na biso baye totikali po toyeba kokangisa nini esengi tosala na mikolo ezali oya po awa toza na mokano bangunza nyonso fo totelema sikoyo na kintu adi ovulusi kimbangu asalaki nini alakaki matondo mingi ya kipavita pe balongo banso le mboka uni le 30 juin 2022 kansi kanda ya Kongo litizingila mupasi tala menga metitenguka mukono kabila muda mna muvava kimfumo kyao ovo mvuilu zao papa kimbangu lumbuke unu beto zingunza yetata ntino Kongo tutena mini bakimusi pasi mudiata mulomba mboka kwa beno balongo lusala pasivo lwatuvana kimpwaza kimpeve kadi mukinsunike tuba tunengoloko lubisa musinsilulo zulatusila mukuma mfumu kimbangu itainezo ingeta londa kama bozoni malamu na mandago tusengi mama ndembo papa tekalonga baza awa bakutambisa biso